Bonjour et bon après-midi à tout le monde. Là, vous êtes par-ci par-là au monde entier. C'est votre site Yabofong et Ifoko TV. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne de référence, vous ne serez pas déçus. Je suis là pour vous, je suis là pour faire votre fierté en fait. Lelo nde nazali boso caméra bwena meme libinoli solo moko ya très profond. Il y a très efficace, il y a très kitoko. Avant la banda ko annoncer li solo na ngai, net ezalaka comme d'habitude, na meka ko dédier un peu bato balingaka site ya bofonge mingi. Là, je vois les coachs Ibenge toujours ma solo ya Jonas, coach Nangazala voilà pour Natintia Boufonge. À côté, je suis avec Yvette Modjiri, Maman CC de Panama, Trésor Tedika, Chikolov, Verouche Kakanga, et puis Linda la nouvelle ruche Manuela Kitoko, de Palais, en fait, Fereze Luzolo, Debra Batutu Obolingakanga, précisément aussi à toute la famille Bofonge, je vous aime. Si tu as besoin de moninga boeli boso ya caméra et salut tellement pas si les solo non mais les bino le long ngamoro na sur le terrain et les solo mo très profond o et salut pas si o le lisi batu o ezo fortifier bana na nzambe kati na mokili to yekola ko sa bolamu wana eza nini to yekola ko tika mabe to sa malamu dimno front ko zangi saratende kuna ngai Lisolo o édifié bato ebele. Yaro moni leo na yema na robe vert boué na bité. Robe vert ou fezala par rapport à lisolo na mimi libino. Bande konanga, partagez la vidéo, aimez, commentez et puis mettez vos j'aime, mettez vos likes. Je suis là pour vous. Lisolo et sali pas seulement bande konanga boka lisolo. Et les lisi batu ebele. Tant na yeb sabino, dim na front et sungaka. Kosunga etonga na tata elongolaka mabe ebele oye la rabiso to edaka to sunga kata 100 francs tsaka ngata na 10 lisolo na memeni bino lelo eza ya lisolo ya mama moko boy na kombo ya mama Esther aumeli mingi na kati yetonga ya bakimbangiste. Mama Esther aza mutu ya Congo Central. Aza mutu ya Congo Central. Mama Esther depuis bakoko na ye basambela na kimbangiste, ba mama na bango bakufa basambela na kimbangiste, ye moko lelo akoli epi bana ne basambela aka na kimbangiste. Mama Esther azalaki na famille moko te oyo ezalaki na possibilité. Mama Esther akoli na famille pauvre. Azalaki même ko s'en sortir te, mais abonzela ki vi na ye mobimba nzambe. Mama Esther akendaka église ya kimbangiste. Mama Esther akombolaka na église. Mama Esther asalaka misala bolingo o bakimbangiste babengi bantinsangi wana Mama Esther azangisaka te. Mama Esther asali plus de 25 ans na église kimbangiste. Bandeko nanga boka lisolo. Lisolo eza passe. Avant la banda lisolo o à chaque fois et les sangai to sala malamu to tika mabe. C'est tout un témoignage. Peut-être eza na bato belé o bako croire en parce que et salami. Et salami eza likambo tokoki koboya ngote po et salami na miso ya bato bamonia. Mama Esther a sali 25 ans l'église kimbangiste. Et yaki au contexte que Mama Esther na rokola na tellement bazaki na famille moko boya possibilité vraiment te. Mama Esther abonzela toujours vie na nzambe. Mama Esther azaki côté ka pilipili. Ateka ka pilipili. Mama Esther na rote ka pilipili ne akoma kaya ngonde abokola bana kaya ngonde mtu asala ki po abokola bana kaka kop wana ya pilipili. Ateka ne pilipili na ba petit marché bino mo boye bikaka a debriane mo muke wa futela ndako mo boye na bana na mobile na ye pe azwa engagement mo boye na église a kimbangiste. Comme d'hab toujours a vivana bana ba okola na bon pe bien kana mombongo a pilipili. Et yaki ko arrivé un moment donné na vie à Mama Esther, ba difficulté yaki tellement, mais atike toujours nzambe na été. Azala ki wana toujours mama mwilu zwala kumuna ya mama yonde uzali mama ya mabota kombo na yo na minoko na biso ya ekozala bikeke na bikeke pasi ya bamwilu yondimaki yango kobota ya bamwilu yondimaki yango mama mwilu. Voilà, naebi vraiment nzembo wana à profondeur te mais
Et c'est qui a témoignage à maman Esther to lancer un peu nzembo ya maman Mwilu. Parce que grâce à tonga et Kimbangi c'était maman Mwilu abiki sami. Et quand arrivé à un moment donné, maman Esther a été kaka pilipili. Nzambe a eu ko sala grâce. A commis na ba dépôt na ya ba pilipili. Avant comme na ba dépôt ya pilipili, maman Esther a qui maman mo souffrant. Tellement qui que ndeza ka église à Kimbangi c'était à chaque fois sur église et singa ntintangi. Ntintangi wana ba benga ngweza mabonza. Maman Esther na ba moment donné a passe ya vie na peut-être azala même kozanga na mabonza. Azala na biti do mona zui pilipili ebele bo akanyango ake achina kitunga ya ntintangi. Abonza aka pilipili abonzela aka nzambe pilipili poza ki na possibilité te. Nzamba eko sala maman Esther grâce a fongoli dépôt ya ba pilipili. Dépôt fongola dépôt ya pilipili wana e façonné ya que mal. Maman Esther a komaka sikoko chama bo front normal. So tintangi vraiment bo maman Esther o chamba nga tintangi. Atika ka mama ko chesu ba pilipili po nzambe da sala ki e grâce. Ba vivre e kak église Kimbangi ste. Et yo sala ki non maman Esther ba bwa ki liye mbasu. Na mbasu wana ba bwa ki laki ba bwa ki le dembasu. Que église Kimbangi ste akenda ke église Kimbangi ste nzamba o sala pe grâce ba prière à papa. Et ça la maman Mwilu et ça la maman Esther pour babenga wanka ba maman Mwilu. Et ça la pe maman Esther bien ba prière nzamba yo sala grâce likolo moko ya mbasu e kauki. E kauki mbasu esili atala na likolo mususu mbasu ebimi. Pasi ya mbasu maman Esther akokaki yango te. Ba meme na hôpital mko mususu balande ya no traitement mundele me esimba kite. Maman Esther na ozonga zongi ndako azwika mama ya nkamba na ye Amélie, azwi mabele ya nkamba apakoli na likolo. Place mbasu ezalaki. Asengi losambo epa tata, alobi tata yokanga mawa. Naza moto ya masumu, kasi kotika nga kati ne peur de mate, yokanga mawa. Tala milimo ya bana oyo nazo bokola, na bokola bango tina suka. Soki lelo nga na kei ngane na likunzi ya famille. Kana mumbonga pilipili oyo pambola kinga tata natangisa bana wana bakola kotika makati na kufa te. Maman Esther pasi de kaki na katikati ya butu libondeli na ye asengaki nkolo yango wana butu wana pe asambeli baloyembo ayembeli tata fu mwalongo fu ayembi ka banzemo la wanga bakimbangi stende ezalaki. Maman Esther ayemba tellement kitoko na butu wana. Maman Esther akokata motema kati motema puis que crise. Butu mo mabanda 3h ti 6h. Na 6h wana mobali na lamuki na bana ba meme na hôpital ba yebisi bango ke maman Esther akufi. Et ça l'est pas seulement libota ba leli maman Esther. Et comme il a point moko boye nde ezalaka muta kufi fo batombole ba na morgue. Ba kende ba na glace poti mukolo esenga ke ba bimise bimbi. Bato hôpital batomboli ebembe ya maman Esther akata mwa mutema batomboli ebembe na ye bakoti tina morgue bachango na asani wana ya kikandala wana iloko wana bacha bibembe balimba koti sebembe na kata morgue liboko ebembe bouger koto lisusu bouger ebemba ko motombwa nini batombola drabo mutasa en vie. Oh mais okate ki mutema kufi babimisi ye wana bakene na salle d'op ba réanimer ye babimi elekeli bato. Maman Esther asekwi maman Esther asekwa kufa ki na ete ezaleka crise et yo sala ke non balongoli ye wana bamemi na hôpital mususu. Maman Esther abite bo memanga na hôpital te bo memanga na etonga na tata na posa na solo na papa bo memanga papa e papa simo kimbango bo memanga na etonga na tata na posa na solo na papa. Bato ba yebisi te yo faut en hôpital pour kana yo vraiment sa gravité bo memanga e papa. Mwana ya maman Esther asuka zaki na âge ya 10 ans. Peni ya maman na ye toujours à chaque fois azala na maman na ye partout bazala na maman na ye. Tant maman na ye kota ki hôpital mwana na azala toujours ya mwasi azala toujours peni na ye koyemba ka baloyembo kolelela papa Simon Kimbangu po bomba bata Simon Kimbangu mo photo pa Simon Kimbangu kolelela toujours pa Simon Kimbangu batela mama Mwilu mama ya mabota yondo pesa ka mabota oza wapi mama Mwilu ka kolela na losambo. Mobile ne patali abi loko asenga kende pa akene na église tout meme na église
bamemi na église Kimbangi Esther akutani na papa. Mami Esther abandi ko bete la papa li solo. Abi papa, na ce jour de mort na ngai nga na kufi. Na omona na se ya ndoto papa Simon Kimbangu afungoleli porte moko boy wana ndoto na ye. Papa Simon Kimbangu afungoleli porte ya munene. Ayebisi ye Esther yo okufa lelo te. Misala bolingo na yo nde ezongiso na mokili na tata. Afungoleli porte moko na se ya ndoto porte wana ezalaki bafungoleli porte boy. Amoni babolamu nyonso ya sala na kati ya église ya Kimbangiste. Depuis abandaka na zéro kocha ba offrande na ba tinsangi ni ba pilipili abi ba chasser nyonso o ya chaka ba offrande ba chasser nyonso pilipili o ya kangaka depuis abanda Kimbangiste babolamu nyonso ya salaka na église ya Kimbangiste. Amoni porte mo efungwami na sa ndoto tango alaki de na kufa na se ya liwa bola kisa esiko. Amoni porte mo efungwami ba pilipili nyonso ya za koya na ngoko cha tinsangi biloko nyonso ebolamu o ya salaka na église na tintangi na kata porte wana tangu papa Simon Kimbangu afungoleli ye. Amoni babiloko wana nyonso bambongo ya cha ba offrande babiloko ya pesa ba dîme na église bapilipili o ya cha n'importe kala tango azalaka na pasi ba chasser nyonso pilipili amoni yango na ce jour de mort na ye. Atali papa Simon Kimbangu alobi ne moni bolamu nyonso yo sala otalaki kaka teke osunga etonga na tata na tangu ya bisengo kasi osunga etonga na tata na tangu ya pasi sero bandaka na ba mweda na ba mbongo libende sero koma kiko cha pilipili ba pilipili nyonso chasso cha na tinsangi yangoyo ba o nyonso na tangu bozwino sali milimo ya bato yo memaki kat na église ya Kimbangiste lelo bandimela etonga na tata bolamu na yo nyonso ona lakisi yo yango ngai papa Simon Kimbangu nazongisi eli yo pema. Okende ko continue ko sala misala ya bolingo. Okende ko continue ko sala misala ya malamu po osali mingi kat na église Kimbangiste. Yango na peso souffle de vie. Zonga pesa témoignage et puis continue vie na pe okufa lelo te. Ndeko sutuka mama Esther asutuka kana se ya liwa tombo koti na kata morgue. Mama Esther a pesi témoignage. Aleli. Alobi fumwa longo fumwa mvelela papa Simon Kimbangu asalaka. Nga azana nga Kimbangiste te. Kasi di solo ona bete li bino eza ba Kimbangiste. Mama Esther mutapesi di solo to beta. Mama Esther abiki na liwana nzele misala bolingo o ya salaki. Na nzele kosunge tonga na tata. Na nzele ntintsangi bandeko na biso ya Kimbangiste. Na be église de réveil. Na be église catholique musulman. Bosungaka etonga na tata. Bosala misala ya bolingo. Dim na offrande bo neglijaka yango te. Esungaka ebikisaka elongolaka kati na mabe. Botala mama Esther o akomaki na ce jour de mort. Eloko ebikisi ye dim na offrande na tinsangi na ye. Abandaka ngo depuis le bas âge. Na série ya pasi achaka chasser ya pilipili. Kasi chasser ya pilipili wana tango azoya kotia na tinsangi peut-être bato ebele basekaka ye. Menzambe na likolo atalaki amoni ke mutu aza motema kosunga. Aza molimo kopesa kasi azangi ne makoki. Me atalaka soni wana te ata chasa pilipili akanga ya tie na ntinsangi. Ata mweda mbongo libende aya tie na ntinsangi. Biloko ezongisi mama Esther na vie. Na mokili oya lelo eza ntinsangi. To négligera bo offrande te. Tant ba otangisa biso offrande. Tant ba otalisa biso sunge tonga na tata. Il faut ko sunga. Mama Esther na minute asa en vie. Bak basambela na église ya Kimbangiste ba ebi lisolo oyo. Mama Esther aza en vie. Mama Esther nzambe akangoliye. Mama Esther nzambe alongoliye kati na mabe. Azongisi le souffle de vie. Nanzela bolamu oya salaki netonga na tata. Nanzela bolamu oya salaki na église ya papa Simon Kimbangu. Bande kunanga. Esali esengo. Mama Esther azongi en vie. Il y a sans problème kozonga ne en vie na mokili. Ni mbasu ni cicatrice ya mbasu ya likolo mususu emonani te azongi peto. Bande kunanga. Lisolo o e fortifié bana nzambe bele ba olanda lisolo o. Elekeli biso. Elekeli biso. Tant mama Esther abengi na téléphone abi Cynthia. O eza témoignage ya vie nanga.
et puis nena bikisami kati na liwa ye seko na seko fasa makambo minene kati na etonga na tata papa Simon Kimbangu. Yango à chaque fois tango okende kobonzela nzambe libonza na yo lelela nzambe sengaka ye tata naza mosumuki kotanga mabunga te kotala mabe na nga te kasi kaniselanga naza être humain. Maman Esther alobaki à chaque fois so okende ko chati ntangi na ende na ba kimbangiste baloba tintangi azalaki mingi kolela na nzembo ya molimo mosanto yo nde lisungi nanga ya kotambwisanga na nzela ya sembo ye po yete ngai namona kembo yo bongisi pona babulami kembo yo bongisi pona basantu naibi nzembo wana mingi tabieza nzembo bakimbangiste te mais azalaki à chaque fois soka bongisi offrande na ye to dîme na ye to action de grâce na ye alelaka toujours molimo mosantu et azana ye toujours. Et puis Maman Esther alobi na ba moment difficile na hôpital azale mingi kolela na kombo ya papa Simon Kimbangu pe mama Mwilo kolela na ye ezalaki nzembo ni nzembo moko boye eya bambuta kwende vava komena lisu kwende vava komena lisolo o ezui-moi temps pour na betango ya Maman Esther, témoignage ya Maman Esther parce que a obligé kinga alobi si te bofongi tango o expliquer ba tout témoignage nanga il faut kanga quelque banzembo ya kimbangiste na mutu pour tango zolo ba témoignage nanga na télévision ba te belé va comprendre que je suis kimbangiste ya mona sala ki effort ya yoka banzembo ba kimbangiste mingi pona ko tali sabino grandeur ya témoignage oyo nzembo mususu alobaki na tango beta di solo o histoire na e na annoncer yango ezalaki nzembo ya nzembo ngo ekimanga umili nzembo ezalaki tellement kitoko nzembo wana. Attends, je vais raisonner. Mettez vos commentaires, mettez vos j'aime, partagez la vidéo, aimez et puis partagez la vidéo plus rapidement. C'est votre site Yabofongue toujours témoignage eux ils n'ont pas si tellement nzembo wana ezala nini donc on a le baboye on a raisonné nzembo il faut vous dire à vos commentaires mettez des commentaires, mettez des j'aime, partagez la vidéo. C'est un témoignage très choquant, très mal et fortifié pe bato belé nzembo wana a obligé qu'il faut toyema nzembo wana ezaki nini nzembo ngo bataki mangiste o baza awa bo souffler ngata nzembo wana comme ça na yembango nzembo ngo foma na kanga kyango na mutu ezaki mama mwilu zwalo kumuna yo mama yonde uzali mama ya mabota kombo na yo na minoko na biso ye kozala bikeke na bikeke pasi ya bamwilu yondimaki yango kobota ya bamwilu yondimaki yango mama mwilu zwala kumuna yo mama yonde uzali mama ya mabota kombo na yo na minoko na bisa ye kozala bikeke na bikeke. Bon nzembo yango wana. Partagez la vidéo, mettez vos commentaires s'il vous plaît. Témoignage et sali passe vraiment. Et les kolobanini place oyo édifié nga tellement. Témoignage ya Maman Esther et pesinga courage pe makasi na nzoto ya kobetango. Mingi ba néglige adim na offrande. Mingi ba néglige ko sa bolamu. Misusu bazwa déception pour no sa bolamu. Tellement sunga batwazoni sele qui est ingratitude. Tellement sunga na ba église mususu de réveil oh akenaka ya balokuta. Aida tellement mingi ba futa e monnaie de change o chake yo at église o kenete ata 10 000 francs au pesa tende konanga okokozwa décision yo kende lisu église te kasi kanisa rata borfele o bana balabala okoki kozwa su makasi o kende église te pour pasteur moko boye a décevoir yo pour pasteur moko boye akosaka na prophétie
kasi salaka ta misala ya bolingo. Misala ya bolingo eza nini? Misala ya bolingo chaque fois tant tobele la kango eza ndeti o Mama Esther asalaki. Mama Esther azalaki oteka pilipili mais pendant ba moment donné na vie na ye akoko tika maison pilipili makeka atie 10 000 francs azongi. Azongi ne sika na atekelaka bandi koyemba banzembo kosambela. Bolamu tosala na mokili ya lelo eza te ke bandeko na biso ka otosala bolamu nde bozongisa ngo non. Okokosa pe bolamu na mutu mususu mutu wana pe nzamba simbi motema ne azongiselo pe bolamu. Okoki pe kosala bolamu na mutu mususu azongiselo pe bolamu tazongiselo ki ingratitude. Elikoloba nini par là? Ndeko nanga soki osungaki place moko bozwi déception. Kotika kosunga te pona déception wana ndeko mususu apesaki oposunga te. Continue kosala bolamu. Sala bolamu nzamba okaniselo. Kosala bolamu epargnera biso na mambo ebele. Kosala bolamu kosunga bandeko o bazangi elongolaka liwa, elongolaka malade, eprotejaka, efungolaka bikuke, efungolaka banzela. Kosala bolamu eza devise oyo il faut obéir à kango, to sakango en fait. Na genre nini, na sens nini. Na kokosa bolamu te kaka na église tandis que estika na vendre des salité. Na koki kosungaka etonga na tata te peut-être na ndaku naza na olala nzala me na kangi motema pona ke dobonzela nzambe non. Nzambe moko na Bible baloba ba verset na bosani. Avo sunga libanda tala na esika oyo zali eza komo. Lipambole utaka libanda te lipambole koki okuta pe sika oyo zali. Na lopango bovandaka. Ndeko moka lali nzala sungai pesai. Nzambe pa okanisela yo. Kasi bovana wana ndaku moko 3 à 4 personnes eloko kolezo zanga me yo kangi mbongo moko boye na songa liputa po okendo pesa ngo 10 000 francs. Non. Banda ko sunga no esika oyo za. Après okende ko sunga ni etonga na tata. Ezala bongo ndeko na ngai. Olala na dra ya salite. Mais okangi mbongo mona songa liputa po kende ko pesa 10 000 francs. Nzamba linga na salite te. Avant obando saba bolamu mususu mi bongisa pe. Propriété na miyango moko benda makambo malamu. Propriété ta rezo benda makambo malamu yo pe yekola ko saba bolamu. Tamo propriété esi koza eza propre eza bopeto pe motema na kati eza bopeto. Atoki osunga netonga na tata te. Ato sali bolamu netonga na tata te nzambe afungolela obikuki. Témoignage autant na yena ngoya Mama Esther. Ezate ka ke il faut que de recha 10 000 offrandes. Ezapete ka ke ko cha 10 000 offrandes te. Yekola kosunga tous les deux côtés. Nzamba okanisela yo. Mama Esther nzamba bikisi na liwa. Na nzela ya ntintsangi. Na nzela ya ntintsangi. Nde na église kimbangiste babenga kantintsangi. Nzamba abikisi na ce jour de mort. Partagez cette vidéo, mettez vos commentaires. Et fortifiez Batunyo Sobolanda vidéo oyo. Nalingi bino tellement mingi. C'est votre Cynthia Bofonge Ifoku TV. Abonnez-vous, partagez la vidéo, mettez vos commentaires. Bon, ça la décidé na ba histoire à Kitoko. Et puis ba témoignage énormément où ils ont salé ma katina moki. Yango moni Mama Esther alela ki mingi. Alors binde konanga Cynthia na mona ko betaka ba histoire. Beta pe témoignage d'angai. Et fortifier bana ekimbangiste. Et fortifier ba église nyonso ba négligeant bosa misala bolingo. Misala bolingo bo négligeant ngote. Yo bomoni lelo na ekina robe vert parce que c'est une témoignage kimbangiste. Nzambe ya bayindo papa Simo Kimbangu. Silwa nzambi mukasila muki mwana ntambi aiba nje moyo mwana esenge kisaloga zaluka nzambe mukeleka na ebi vraiment nje mondi mais tama rencontrer nga histoire abande kolela vraiment na banzembo o Mama Esther olela abi eba moment donné na vie na e aiba ko simba sous Bible te oko ko tombola sous Bible te po atanga ta makomi.
kasi lokola azalaki makasi na koyemba losambo nde komeka loyembo to néglige adoration te okoki ozala peke osambeli no te mais adoration wana ka oadore Seigneur oadore kaka nzambe mpo akokoselo na nzela adoration abi Cynthia na mbeto hôpital navandi pendant 2 mois akoka même pas kosimba Bible kasi azalaki tout le temps koyemba abi même na hôpital akontaminaki baser misusu bazalaki na bango sale moko na hôpital wana so ya bandi koyemba baser wana bazalaki bakimbangiste te me bandi koyemba banzembo bakimbangiste po ye azalaki makasi na loyembo olelela papa fumwa longo fumwa mvelela nzambe ya bayindo za wapi sunga ngai salela ngai longola nga na situation oyo azalaki kolelela papa Simuki Mbangu et puis nzambe asalaki ye grâce yango to néglige losambo te losambo koki osambela lelo yo moni ke futi yo te mais lobi kuna omona pe boye porte mo befungwameli yo bosani ke osengaki yango na nzambe yo bosani ke osambelaki mpo na yango eyeli yo to néglige losambo te nzambe apambola bato tu bozwa occasion olanda video o nzambe apesa bino makasi ya kosambela nzambe apesa bino makasi ya kosala misala bolingo nzambe apesa biso makasi ya kozala na foi pe espoir kolongola konzima kati na yo te kokimisaka joie wana te oyo babengi foi kati na yo quel que soit problème nini quel que soit nzala to minyoko zala toujours na kondima ke nzambe osala nzambe attendez na tchako nom du Père et du Fils comme je suis ta fille comme je suis ton enfant tu vas faire de miracles dans ma vie comme je suis comment je peux dire tu vas faire de miracles parce que c'est vous qui m'a mené sur cette terre de vivant c'est vous qui m'a donné la souffle de vie c'est vous qui m'a donné l'expérience et puis la foi yozakati na mokili tant nzamba tinda na mokili oyo yase ezate ke pratika yo abandonné yo ezake nzamba zotala nini oyo yake osana mokili to sala les 10 commandements sala misala ya bolingo tika mabesa malamu mabe mususu frenaka bolamu mususu efungolelaka ba porte yango na mimi bino témoignage ya mama Esther nzamba sali grâce lelo akomi na plus de 13 dépôts ya pilipili et puis abakisi ba matungulu ba ai na ba Pascal wana na ba kingasani wana ba dépôt ya mama Esther ezebele lelo ba ndimaka témoignage na ite batu bele ba mona ka ndetsa zokosa orke awalo makambo esala mile na vie makambo eza ya vrai yango abiye pona kimbangiste ayebite so asala nini fumwa longo fumwa mvelela papa Simuki Mbangu nzambe ya bayindo asalaka bon néglige te losambo bon néglige prière te ko néglige dîme na offrande te eza ba arme le plus fort na ba vie ya bato témoignage elelisenga butu alobi banzembo musukutu na bosani o ayebisenga na yemba yana nzembo moboye ayebisenga na yemba na live oyo abaki Cynthia bato nyonso bolanda ngo o baza bakimbangiste so baoki nzembo o bakolela avana kata live nanga no linga mingi vraiment nzembo wana eyelanga na mutu fumwa longo fumwa mvelela pesanga pe zongisanga conscience wana nzembo wana so nazangisi yango abi eza mabe esala nzembo nini partagez la vidéo mettez vos commentaires Yahweh tala pasi yangai mombu na yo Yahweh butumo nakole la longisa ngai na etumba oyo Yahweh tala pasi yangai mombu na yo Yahweh butumo nakole la longisa ngai na etumba oyo kolo sunga ngai kolo bomba ngai na nzela etondi nzube pona koma
yo ya bule. Na nzela etondi bule bona koma na mboka na yo ya bule. Na nzela etondi nzube pona koma na mboka na yo ya bule. Nzembo yango yango wana abi a chaque fois na mbeta hôpital abandeka kolela nzamba sunga ye na nzela etondi bule, nzela etondi banzube, kasi nzambe asala ye grâce na ba prière na ye abosanaki kutu koloba ata na nzambe kaniselanga misala ya bolingo. Yazalaka kolelela nzambe ya bayindo, azolelela papa Simoki Mbangu, alobi nzambe kanisanga ata longolanga na pasi oyo nzela etondi nzube nazokoka te, longisa ngai bundela ngai. Maman Esther Abi, ce sont des moments plus durs dans sa vie. Le quoi moment ya mbasu wana babwakela ki ete azaki komona ka vine yesuki na nzela ya mabele ya nkamba pe mai ya nkamba na kondima na ye na misala bolingo ya salaki na etonga na tata nde ebikisi ye na ce jour de mort. Maman Esther aleli bomba ngai na nzela etondi nzube pona koma na mboka na yo ya bule. Na nzela etondi nzube pona koma na mboka na yo ya bule. Donc nzela etondelaki ye nzube na sengi na tata abi amoni paradis. Pasi Simoki Mbangu afungolele porte atalisi ye babolamu nyonso ya sala na église ya Kimbangiste. Abina biloko mususu apesaka comme batinsangi na ye ezalaka bapilipili bakanga na bachasse bamwenda bambonga mabende. Abi asera Mobutu akuti yango monyo Pasi Simoki Mbangu alakisi abi moni bolamu oyo osalaka na etonga na ngai na otika o jamais kufa zonga, prends ton lit et marche. Azongi c'est le souffle de vie. Maman Esther akumisi nzambe comme donc je sais pas comment je peux dire. Partagez cette vidéo, mettez vos j'aime, mettez vos likes. Pour les loto suki awa batu tout ya Kimbangiste o balanda témoignage oyo baby keza vrai. Maman Esther na mito azo en vie pendant ce jour de mort, ne pendant utina kaya liwa pendant seku ya zongi na mokili nzamba bikisi ye. Alors ça a déjà 3 mois. Maintenant 3 mois wana nzamba pamboli en désordre. A komi na ba dépôt ya ba matungulu, ba dépôt ya ba pilipili, ba dépôt ya ba aïe. Donc nzamba fungolele ba porte comme on a donc impossible. Et on s'est tout passer témoignage na ye. Partagez la vidéo. Je vous aime, je vous love. De gros bisous à tout le monde. Ciao ciao.